Dans le rue de la commune de Kisanso, d'être téléspectateurs, il y a émission Likanisi na Pesibilombote. Bienvenue dans un nouveau numéro, il y a émission Likanisi, émission Oyo. Et Zarabongo toujours dans la rue pour récolter des informations, tout pour qu'on Likanisi. Oh, il y a population, il y a peuple, ni bango bazali ko traverser. Comme je l'ai dit, comme je l'ai annoncé, nous sommes dans la commune de Kisenso, na quartier Bikanga précisément, na Rai. Voilà, nous allons sans frontières. Awa, de ko rencontrer ba problématique ezali ebele. Kasi mingi to kolobela lelo sujet ya kuluna. Kuluna eza makasi na kati ya commune ya Kisenso elekanaka un jour te sans que masasi ebeta, elekanaka un jour te sans que bakanga batu, elekanaka un jour te sans que bakotela batu na bandaku, ba crime salama. Donc je vous dis qu'il y a beaucoup de choses. Alors la population de Kisenso nous avait fait appel dans les quartiers Bikanga, nous sommes donc tokotambola na bino elongo, bokoyo kabino monde population azali ko se plaindre, to pe azali ko pesa makanisina par rapport ya makabu oye azali ko traverser. Merci beaucoup na o bino bozali ebele liboso ba poste téléviseur elongo na ngai na Christian Moutieke mon réalisateur tokotambola pour na kozwa likanisi ya population. Nous allons progresser avec Christian Moutieke. Nous allons prendre quelques habitants. Voilà, et c'est émission Likanisi. Population ya Kisenso, ba émission biso bozali kolela toza na quartier Bikanga, non? Bozali kolela par rapport ya insécurité kuluna eko makasi. Oyo ko pesa Likanisi non ni kolobani. Bon, pour l'angai, likambo faut tes autorité. Pourquoi? Parce que ba autorité tant ba kangi kuluna ba kene kuna na kile droit, au monde ba bimisier. Bon, bah quand il est en prison, bon, bah mimaka la mesure de grâce, né, bah raté mesure de grâce, on a bah innocent, ça la raté, ça la rate, on a bango. En plus, plaignant tant que fundi, faut ça l'effort, on lande la dossier, on a bien. Puis tout, bis au keka, to fundi, to sundolier, bah on peut en bon monde qui est plaignant ça n'a été, bah on lande la dossier, on te, bon, c'est pour cela peut-être on là bah libérer na bango, ko likanisi na au final les années likanisi na ezali ba konzambo ka bambazo ba disposition esengeli. Il s'agit à kotinda bango na kanya makasi sirande ba ko kende vraiment kuna ba kekope mapoto za lampe pour totambola ka leste. Nous otambola téléphone monta na sac ezate de père ba ko bendo sac bilonyo seke. Il faut bomba ba bilonyo nzoto eza ba bien te na mboka na biso moko ko moko tambola lokola l'étranger. Titra na est. Guerre ka demo kana ba est différence. Merci beaucoup maman. Comment on a ni? Megui. Ok, maman Megui, voilà, merci beaucoup, maman Megui. Apesi, Likanisi nae. Je vais prendre une autre personne. Bonjour, maman. Maman, nga komo na ngai, maman Cécile. Nalingi, opesanga Likanisi nae par rapport à toza na commune ya Kisenso, babi kuluna ezara makasi. Insécurité za makasi, yo kolobani pona. Bon, nga kombo na ngai, maman Angèle, babe na ngai mère Angèle. En tout cas, likambo lobi pour l'insécurité ya kuluna. De moyen koloba lisusu ezate. Après mususu ezaka bakuluna telo tokomi komona na basoda bakomi komona ine deze bake ko betela batu porti ba garçon bakozala na kati ya ndako fo bakanga ba garçon wana ba innocent ba o bazosala makambo bazokanga bango te kaka ba innocent ozomona ke bazokanga bango do bazonyokola bana biso lokola papa moko boye epa na biso kuna bakoti ba papier lichette neto zo ba boye azana nani na akran. Est-ce que bloc on est à malam tu insécurité surtout aux obèles la carte en boka la mission qui sens zone na mission qui sens en trois sécurité eleki to tozo mona susu moya ko lobezate et loko ya yo moko okomi ko bomba ngoti ozo tambola ya yo moko kaso bandi ko bomba yango bakomona na mwa téléphone na bien basali yo mabe bakomona na mwa god basali yo mabe siko to okende wa to suka wa pona bana ngo ba bakuluna na tokene pona ni banuka bazwila biso mesure moko ezali ke biso tozala bien keza kaka te ke tobandaka kobanga eza mboka na biso moko bon tokomi lokwa mboka moko boye tobaye ko defsa biso mboka tokomi lokwa soki borfele ya bamboka njonde tobotami na Kinshasa tokomi na Kinshasa il faut tozala pe na assurance moko boye ya malamu na kata mboka na biso tokosufrir kaka boye te nde tozosufrir na moment oyo eza bien te. Merci. Merci beaucoup, mère Angèle. Voilà, mère a se défoulé. Bonjour, Ndeko. Bonjour, maman. Comment on a dit? Comment on a mis Paul? Ok, mais c'est Paul, on a la caméra. Oui, ça. On peut se mettre par rapport à combien qui fait un babi, ça zone rouge. Babi kuluna, ils ont ma casse. Ayo kolobani. Bon, nanga na moni na olobabu. Biso, net nanga mutu na telema. Naza fighter, na sportif na maître.
on présenter carte na nga yango o ya sport mais souvent na moni ke na carte ya kisenso biso be komi trop na ba policier bakomi na trafic d'influence ya ko créer ba jeune mon ba benga na komba ba éclaireur ba éclaireur wana ba oya omona lati bien akomi pembeni na yo ata uti musala omoni a bloqué yo ozani logo te msoko na téléphone mo muke omona botolo mongo nyonso wana era botolio moyen osala autrement ezate ba bloqué yo donc ba bloqué ke ne faut ba 100,000 150,000 50,000 donc ezo sala biso bien te notre dernièrement wa ba otoyi ba mwana nga ba côté biso na ndako pa ba policier ba koti kuluna to ebike kuluna a dépendre de 2 heures 2 heures wana okuta kuluna kata ndako to okuta libanda mais bakuluna oya ba policier lelo bakomi ba olanda bakuluna 2 heures wana bakanga bakuluna te bakanga ba innocent po basala nini ba yebike na ba innocent de tokoza mona bakuluna to lelo te alors elo nga za yina ngopona oloba yangwana soki ke biso peke antake ba maître ba civil ba autorité soki to bike to c'est indiqué to sala nini ba oloba nini yango ndio mona to sepeli ko lobango eza vraiment bien té. OK donc o nga za yina ngwa lobango. Merci beaucoup monsieur Paulin, merci pour na likanisi na opesi lelo voilà tozo continuer toza kokoba voilà ba ndeko baza ko lela makasi. Donc nous avons entendu nos propres oreilles mutu a soufflé bangote boyoki na maman Angèle na monsieur Paulin babi que ce sont eux-mêmes les agents de l'ordre auto benga ba policiers ba agents de l'ordre nde ba comment ko sala donc ba yebi que so ba kani kuluna opia bango sans fanté opia bango loroté donc ils font leur service ya kokanga ba innocent ba yebi que ba mère na bango na ba parents na bango ba bimisa mo eloko pour que ba bimisa bango alors que yebi que ministre de justice ministère intérieur ba lobaki que mo nyonso ba ndo futa ba mande nyonso ba futaka soki bakangi mutu il faut ekende na caisse ya l'état est-ce que bambongo wana bakangaka ba innocent na bakomino le bakanga bakuluna bazokanga ba innocent est-ce que mbongo wana ekendaka na caisse ya l'état to ekendaka na ba poche na bango moko en tout cas c'est une situation oyo ministère ya justice na ministère intérieur esengeli penza batia misu côté wana parce que c'est compliqué avec la population kinoise babi bazo la bana ekisenso c'est comme si on était à l'est neti kaka toza na est donc ata ndenge nini donc toza na Kinshasa mutu nyonso alingi ko vivre akomi ko vivre na kobanga osimi téléphone boy abangi bakoya kobotola ye so bo oza makasi bo bundi so poza makasi te okufi so poza makasi te babeti machette donc la population komi ko vivre na insécurité na kobanga na ninga ko sakana te kokotela bat na mandaku ce ne sont pas seulement les kuluna soit ba kuluna basangani na ba policier na ba agent de l'ordre en tout cas à Kinshasa la commune ya Kisenso tozali awa boyoki bino moko population ezali koloba donc nous allons continuer à prendre la population. Les gens. Bonjour papa. Bonjour. Comment on a dit? Kombo nangai di Kumbambambe Damas. Ok papa Damas. Ko pesa likanisi na par rapport ya insécurité to pe bakulu na batuni na kati ya Kisenso. Bon, insécurité ezo salama pona nini. L'état faut azwa makanisi na ye oyi ko salama keno des ordres et salama kalisusu te na kati ya mboka na biso. Eloko nini ezobo mabiso insécurité oyo lobi ndengo wana policier akozala na souciat azana kati ya souciat un policier azana kati ya souciat mais tango likambo ezo salama awa souciat bafande na bango tango koya kobenga bango bazaka mibale obiemo moko akosala intervention de ndengeni. Voilà, c'est le miracle. Et ça le ko la lobby makambo salama kia odona simawa eno babomi mutu moko boye tout alusikoyo na marque dona ba makambo wana police wana pe o babeta ke soki akufa ke soki pe aza vivant moi pe to comprendre ngo exact donc ndenge nzambe ayebeli ba makambo wana likolo eza nzambe menace eza l'état appliqué o makambo wana esi la fo mutu nyonso atambola na norme na ye o alingi kotambola ezalaka ndengo wana mama na ngai donc eza makambo alukuta te po meme mwana boy ba soki bamoni meme na 2000 francs na maboko bayaya bamoni ye bakobotula mbongo wana soki asali erreur pe bapapoli pe bambata menjoka
na bamboka o mosusu eza bongo te eza mabe. Merci beaucoup Papa Damas. OK, merci. Merci Maman Makanisi. Merci beaucoup Papa Damas apesi Makanisi na eto kozande comme bonjour ndeko. Yeah, bonjour. Comment nani papa? Comment na champion pai gagne Kazamu. OK, champion pai. Yeah. Oko pesa biso likanisi na to na commune ya Kisenso. Là ici biso to yopo yoki ba témoignage ba ndeko ba bikulu na eza makasi a na commune ya Kisenso. Yo kolobani. Eza makasi. En plus sinon to dana en sécurité. Bakontina biso botia so la police yango eza raya. Bakontina biso botia ba mokanga biso ba responsable ba bosani bato ba sa makambo. Bitumbe go bunda nango. Bato ba sa makambo bakei me ba komokanga ba inosa o ayebi likambo te. Kopi ya basoda oyo mukunja mboko cheli biso kopi na bango eza pona ba moto. Bakomosa penage bakengeli ba moto so ba moto esili bakomokanga ba inosa. Amoni couple mwana uti classe kokanga ba inosa loka lobi kuna buton bage na uti musala na oya na fomona nde bazo batamba loka tana est ba okipete hotel migana ko bakangi hotel mina ko so musala o ba osala nini o penaki bozwa ki formation nini o ba osala c'est tout la takeni to nini likanisi na ya suka eza nini okolo likanisi na ngeza pena mokonza mboka changer non ba militaire o tuzana bango boluka batasika o ezaki bazana sofa 2005 midi te bana sofa musala biso de tamboli na tamona moi 3 pays différents makasi na gena Brazza na gena Angola na gena mboka mususu police azo sala musala azola na mbongo te nazo sala nde musala ya mboka mais ba o ya biso ya awa ba sa musala te loka ba oto ba ona ga na ndima za dikuna na ba oto za bango awa kopi na bango ya ba moto ya ka pacha 20-19 ota ba moto to so tani ba ozo ba kilandela mambesi et pourtant ba kondimini ministre ya petisa ki bloko wana ezali ngela ba moto ba ezana bia tukana ba moto soki boye ya pacha 19 boye na ga ya bukina duma bukina ni bazad bomo na penaki depo ba moto parce que lelo ba ka delikamo boye sa makuna bokende bazokotela bato na bandako ndenge ndeko tukoloba wa précédent yawa bazokotela bato bandako vraiment insensément donc kosakana te. Alors nous demandons aux autorités supérieures bayeba kosala recensement général na kati ya République démocratique du Congo pour être bayeba nani aza policier nani aza policier te. Qui est le vrai policier, qui n'est pas le vrai policier. Parce que c'est très compliqué. Vous allez dans votre souci, donc, mon cas, vous avez un numéro matricule. Et tous les autres là, donc, c'est un numéro matricule. Ils sont là pour ça, la mafia. Non, ce n'est pas ça. J'ai vu le Gabon, dans le Gabon. Un policier gabonais, a corrompu, un policier gabonais, azo sala musala na norme ya musala ndenge zali okomona te donc asala buzoba na kati ya mboka na ye parce que yebi ke soki na sala buzoba na kati ya mboka na ngai na kozala mal vu na niveau ya l'état esengi na sala musala parce que l'état futana na musala wana mais quant à nous ici vraiment des autres déjà makasi pour na problème etali insécurité na kati ya mboka na biso awa précisément la province de Kisasa. Yango wana ete ndingisa epesemili na gouverneur na bourgmestre na biso tokata banzete na ba riel nyonso ba réunions po ete ba réunions ezala poelele parce que biloko nyonso wana omona donc ozoleka na butu na 21h les inciviques bamata déjà na nzete bayebi ke papa songola aleka nzela oyo ata bamoni ye mbala moko donc basali descente mbala moko basali mutuana mabe baoteli biloko nyonso wana yango wana donc vraiment nous félicitons vraiment le bourgmestre Godet mosala azosala na kati ya Kisenso azolandela de près mpona donc bacivique oyo bayeba ko touti kolanda na bino elongo fidèle téléspectateur bokoki mpe kobenga n'oubliez pas d'appeler ou bien laisser vos messages na page YouTube na biso ou bien na numéro oyo eza affiché na bas ya écran plus 243 991 85 27 81 bouti koyoka papa oyo auti koloba ya suka alobi na ndeko maître champion oyo tozwaki balobi ke
mutu ya kosala intervention kuluna ezosala na gauche à 1 mètre ou bien à 2 mètres na droite ba policier bazali mais qui va venir faire l'intervention tandis que policier baza soit baza deux wana ba okengela ba mituka na ba moto oyo batu baye ko bombisa 19h ti lobi na tongo. Comment est-ce possible que policier agent de l'ordre oyo eza censé ko protéger population na biloko na ye akomi ko kengela moto na mituka? Pourquoi? Parce qu'il n'est pas bien payé. Deuxième chose autre zali ko relever ezali que ba policier baza militaire ba souciat bakondi bino bakondi. Moi je n'ai pas froid aux yeux pour vous dire que bakondi bazo rendre biso mauvais service. Gouvernement bozu ba policier nyonso botie ba comme ba garde du corps na bino. Bozo tamola ba girofaf le ministre moko avec 6 jeeps 7 jeeps. Nanda kuna n'en parlons pas. 7 policiers nanda kumoko ya ministre moko ya député, ya ministre provincial. Dites-nous qui va venir aider la population? Nanya kwa kosunga population tandis que ba policiers nyonso bozu bango na kati ya gouvernement kuna garde du corps epai ya likangu pe ba makamu na mino pe bazana ba policiers bombela bango. En tout cas, excusez-moi de le dire parce que c'est la réalité autozaï comme on a mboka Kinshasa, c'est triste. Siko ba policiers na souciat baza mibale misato a préféré à moniga na mbongo makasi c'était mbongo mingi te vaut mieux akengela ebike na moto moko il a peut-être 1000 francs ou bien 2000 francs na mutuka moko il a 3000 francs et quand ça va multiplier yango ndeko lesa et puis ebike soit kangi kuluna au PC loko te ebike fois kanga innocent na maman na ya ko bimisa avec 100 000 francs 200 000 francs bazui bakaboli na kati ya société. C'est vraiment triste pour la République démocratique du Congo. En tout cas, ministre il y a intérieur, ministre il y a défense, ministre il y a justice, aux alliés juridiction à bino, bossou la population. Parce que nous ne faisons que notre travail, tous autres mola et pas population, tous autres canasé à moi, pour na koyo qui s'abino aux populations bazali ko subir. C'est très triste. Biloko wana, c'est tout le monde qui se plaint. Il y a comme on a que ministre, tout député, azota mola 6 jeeps il y a policiers. Et na jeep moko il y a au moins 10 ou bien 7 policiers. Sur bango nyon sotan bozu bango pa kengela une seule personne. Et toute cette population n'a rien surveiller bango, n'a rien gérer bango. C'est vraiment triste. En tout cas, nous allons prendre une autre personne. Bonjour papa. Bonjour maman. Comment on a maman makanisi? Sujet na biso to bela lelo insécurité ou bien kuluna la commune ya Kisenso. Yo likanisi na ezana. Bon, likanisi nanga normalement oui. Kuluna eza makasi na commune ya Kisenso. So tal parmi ba commune mingi. Kisenso eza zone rouge. Pourquoi? Mais moi muke to concerté ba phare deso ba tcheli biso même bo baza na Pentecôte awa. Bazo sala musala makasi ke ba policier. OK. Ba policier ba me placer voie mi ba kengela ba moto. Ba policier ba me placer voie mi ba yokanga moto azo soana na mwasi. Non ke attraper kuluna. Mais ba kuluna azala ba réhabitué. Na butu ba komba criminel. Faut te donner ça. Dans la terrasse ezali awo ba sala o po Mike ndati na manjili. Mama ekoma fulu. Banani bazo bokango kaka population ba nzinga wana. Mais la police est à 0 mètre. Baka ko interpeller bango. C'est moi musu to luke ko tanga poche na l'état yango wana. Bazo boaka le bilan ba ke l'état tala biso likambo oyo mais biso moto za obebisa. De deux. Batika ko kanga kabana ya ndako. Parce que moi na ndako azani kuluna ni indice kaka boye loki o trapper ba kuluna yo za obanga kuluna parce que o pese le côté mais OK na bana ndako ana sala eloko moko te azana indice moko te o kengele ni amende peso bana sa 50 000 200 000 300 000 mais eza normal te eloko musu mona ke eza ko pousser ba mama ba papa pour nous déclarer mille fois na ba télévision na ba radio à partir ya musala ou la police et ça musala mabe baza ko aider chef de l'état te. OK. Parce que pour nous aider chef de l'état ils ont ko aider nation mobimba biso pe photo aider chef de l'état donc on a autre service mais nandimi a passé na mon message muke na za nango epesa nga passe. Très bien, merci. Na o esale makangai na za na ko loba normalement na ministère de défense. OK. Mais musale bande ko na bisa la police basala ka to sepela nango te. OK. Biso to ka musale sala makuna achat de bataille. Non que non na ba venir en ba quartier. Ko kanga bana ndako. Non. Basala musala. Na o asimbi bichette ko attraper. Non que bana ndako.
wana nde tokoyokana mais soki bongo te mama ezali kaka pasi ezali pasi bazwa solution mpona bato oyo bazobwaka fulu awa na terrasse baede bandeko bazala na mai ya njili awa inondation mai ekotelaka bango mille fois loka toza na elanga terrasse oyo bazosala yango basala plus vite ke esila de façon ke mai nyonso ekita na mai ya njili ya moke na nango yango wana. Merci beaucoup papa, en tout cas merci pour l'intervention na ya kitoko papa yo boza na likambo loba nalingi na ajouter kaka na oyo papa uti koloba awa en tout cas toza na sécurité mama makasi preuve en est que ngai moko mwana oyo ngai donc azotanga aza étudiant aza mena na 6e avandi na kati ya lopango vi ke bamonaki ye azalaki na telefone azoko manipuler telefone bakoti ti na kati ya lopango bakangi mwana amande bazoloba nini $200 donc mwana aza ni trace ata elembo moko teke ono aza boyeboye me bakangi ye effet de compte nakendaki na futi mbongo. Alors, ils ont répété plusieurs fois. Ndenge bango bazolo balobi ke bakulu na to sala bango nini. Soto kangi bango nongi ba parents na bango bayaka na bango te. Alors soto kangi mwana ndaku parents na ya kolinga te mwana ya lala na kasho. Akoya mbango aya ofuta mbongo. Alors et community eza nini na bango ya commerce na bango bakomi ko sala komi cop na bango. Alors toza mana insécurité ma totale. Et puis nazo sengete réforme foi salama ba oyo wana bazo ko kanga ba ce sont des kuluna ba kuluna donc bazo bango ba tie bango ba éclairer bango liboso bazo ya ko kanga ba tu na divagation ba landi ata formation mo côté loko mo côté alors bazo bango ba ya ko traka ko sala tracasserie. Alors eloko mana ngangi na luba mingi yango wana vraiment il faut ma batinda équipe mususu ma ya renfort na kiseso ba policier ba longola bango batinda batu mususu ba changer donc c'est un peu ça. Merci beaucoup papa pour na likanisi na yo mama oza pe na likambo loba ya loba eze belé olembi apparemment eleke belé loba par rapport à insécurité au bozayo est-ce que vous va bien la sécurité za bien to na kisensu mais basoda basi baleki donc bakomi kokanga moto asala eloko te oyo toki ou bien soki omona kimi olokoti lipapa na ye ozwi bakiti oke nango épreuve yango eza bongo te esuki wana. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup maman kopesa mama komonani Maman Flore. Ok, maman Flore pesa naza penza naza pana desina motema na ngai toboti mibali mingi okoti na mwana asoma te loko bakangi mwana otinda mwana sukali bakangi ye siko tokosala ndenge nini toza na mboka na bisiko toza na guerre so eloko nini tosepela te toza pena menace awa bakulu na air nyonso na butu na moi biso mai ebimaka ba 1h ba 2h maotoka mai eza te bakulu biso babike mama bata ya molimo na yo okosala nini okangi popo ke na ndako tolingi ne mai ebimaka ndenge baninga bazobimisa mai ebimaka air nyonso tosenga chef de l'État mai na biso ezonga normal. Êtes-vous sûr bozo sala bouclage bokanga ba vrai kuluna o aza éclaireur azaki moko kati na bango aza vrai kuluna boza sûr bokanga ba kuluna te dede na la police na biso nyonso ngam na osime makamu na oloba nazo asime yango makamu na oloba itake notable de Kishesu. Très bien. Nous avons 17 quartiers beaucoup mais c'est la commission 18 toza na plusieurs associations mais associations nyonso zo mona ngo eza aux environs de Kishesu baza ba compétent na asime makamu na lobi la police nyonso baza ya Kishesu baza ba compétent dans le sens nini baza ba policier ya kokengelaka ba moto prévenir soto sali 100 mètres au moins na la police ba moto nde mutezali mais si y a un problème bazo tindika porte pa ba kuluna ba koloba toza insuffisant mais êtes-vous sûr policier azokengela 100 moto à coca mais et pas kabazo menacer mutu balobi baza insuffisant siko les autres policiers on ba bimaka na tongo na ba utaka what c'est que bazaka complicité na ba kuluna ba policier mbongo bazwaka to comment comprendre tous les policiers ba comment la ba moto asika ba moto na bazo zongo wapi balakisaka batu pe ba farti ba kendo nsumela ba moto
bazo sala musala ko botola ba moto na bakuluna ba ko bombisa bango na la police. Après quelques jours moto na komi la policier na a fini kuluna quelques jours moya bakanga kuluna na azate nazo senga lisusu na gouvernement congolais basala ba mise en place basusi ya kinyo sozo mona bakomanda mama kango esika bazali likangu na ye mwana na ye kuluna akati aibi bozasi bokanga kuluna wana bokanga ite eloko mosusu to soulever na kiseso esalami hier lobby un kuluna zaka kuluna bakomisi éclairé mais abomi mutu bakesa la descente ya kokanga batu ye kuluna wana le fait ebaki ke koto wana bakokanga batu na ye azwi munduki aboteli policier nazo asime makambo nga na oloba soki bapolicier bakosepela makambo na lobi te bayangela na l'état va porter plainte contre moi. Je suis là, na rediscuter na bango. Naza notable de Kisesu, je suis cadre de la police et de IDPS étant que président ya Chimini Kisesu tout c'est moi. Naza censé koloba c'est que on azo koloba siko. Très bien. Ba policier ba ko kanga mutu mais un kulu na boteli policier munduki abeti mwana ya batu lisasi akufi. Na ebité azo kango lichette to akanise kango nini. Bon, na regretaka pe nyonso to koloba gouvernement akoyoka ngo mais to mona akosala pe réaction moko te. Neti na Kisesu ezalaka na makadam te à peine tozu makadam souciat ya Major Blaise bazalaka ta na pité to condamner ba policier na comportement na bango tozonga pe na gouvernement pa ya général Blaise Kilimbalimba souciat loko ya munene ya Major Blaise ezanga pité. Et vous sire ata ba criminel ngo ba o criminel awa ba kolunga kuna ndenge ni na Kisesu gar po ba koma awa difficile les déjà place wana et c'est pe bango batela bango ba moyen de transport ba renforcer ba policier na ba société ba lungola ba éclaireur ba o bango ba bengaka ba policier ba 4 chiffres boza la place na biso population policier o afuta makate aza policier 4 chiffres salaire na zoka na population a ça la tracasserie akangi mutu na mona mwasi atamona nzela akomisi mama mona na mineur est-ce que mona na mwasi bi ajinae ayebi yango te mais akomisi ka mineur pour effraction zala ba pesa quelque chose pour libérer bango. Nous souffrons à Kisesu tout le monde est un député mais pour Kisesu to zalani na député. Et pourtant to uti kozala na vacances parlementaires est-ce que ba député ba lekia Kisesu zala député vacances parlementaires bon na bon Kisesu te maintenant toza na district Kisesu toza na mo amba voilà est-ce que ba député mo amba ba tamboli net na commune Kisesu zala na député te tozala na député malgré tout ba makambo bandeko zala mais quelque part abandé comme na population ezalaka Nerombungu à part Nerombungu ba député ne sont na mona zango ba député ba ya COP. OK et pourtant vacances parlementaires et fait ça mais là bango ba tamboli te Ba ko luka ba voix na mama puta ba soma dia ba njulu kabla ba 8000 francs ba pesa ka ba mama lokwa ba pesa bango ba voix ne ba kenda na bango ezalaki lokwa ba soma ki ba voix na bango à quoi sert bon ba zonga lisuko ba soma ki ba voix cette fois-ci to reponaka mona Kisesu ko ma député na yebi ke bazalaka soko ba yoki ba voice to ba yoki ba ndenge to zolo ba boye ba komi ko luka sasi mboko ya ko menacer moi je suis là voilà sasi tout ba ko lukanga moi je suis là. Pour qui sait ce que c'est député te na mo amba tozoki député moko national mais tozo ka ndenge jiba yemba nzambe na yoka kasi na mona te soit disant député Venas tozo yoka maintenant to mona te na Kisesu mais na Kisesu na micho actuellement tozo na député te toza pe na muto ko lobela biso te donc nous souffrons avec des gens ba policiers ba tshela biso ba policiers ba sela kana nous lettre na bango comment mara liboso ate police policier faut la police, policier faut dans ordre, policier faut dans loyauté, policier faut dans intelligence, policier faut dans courtoisie, policier faut dans exécution. Tant nini exécution eyaka, tant résistance ezalaka, nde exécution kotaka. Mais policier okanga mutu yemo na butu à se présenter te, azo senga mutu carte. Il faut y banana ko bake la police à se présenter mon cause, la police yo poko ko se présenter. Mais biso na Kisesu eza bongo te et puis ndenge ni bazoka mutu ba tuna mutu mukanda na éclairage mais ba bende na mulili avec quelle intention pour na ni ba policier Kisesu devant population so likambo ezali balinga ko bisa ba arme blanche o bango bazala na nzoto soit ba honnête soit azo sala ba préméditation na population na ko beto masasi
obomi déjà mutu. Mais le quoi babi que tozana qui cherche côté ba jipe côté raté qui cherche tozana ba conduite pour tala na commune mobimba ezanga alimentation. Ba osaka na biso po babi que ezanga miremo rural. Na la botem na qui cherche na kol na qui cherche tozo senga na ba konjo ba yaka koluka ba voix na bango na qui cherche to sengi bango susu na mawanzambe lisusu. Le quoi qui cherche pese bango seconde chance na okende directement na CG Kabuya. CG Kabuya ayaka na qui cherche a promettre qui cherche jusqu'à présent 0 à sali et le côté mais ayaka luka ba voix na qui cherche honorable Venance ayaka luka ba voix na qui cherche pe abotama qui cherche mais alongwa azuna qui cherche mais qui cherche ça et le côté na ndenge nanga na état que notable na monnaie déjà akoma député ba mongo po ye asali la ka ba mongo. Ok. Wana ya sali la ka ba mongo mais abimi député national ya mo amba mena qui cherche ça là et le côté mais na ba mongo ne atendaka kuna pona ba mongo yeneza batuna ye. Alors on va sur le moment ba politicien o bazana qui cherche baza pe moko kati na ba des autres de l'écran na ba kuluna na qui cherche pour ba collaborer na ba kuluna ezana ba misuku ba sombela ba kuluna machette. Mais avec l'État, ceux qui nous ont bossé, nous grâce pour la deuxième fois, nous avons cité ba combo pour nous relinga ba preuve pour les tangibles et zala na koyebi sabino. Merci beaucoup, merci beaucoup notable. Nous sommes là Toroya parce que Moussa na biso za koloba vérité. Toroya, nous serons là. En tout cas, merci beaucoup fidèles téléspectateurs. Nous sommes arrivés complètement à la fin de notre émission Likanisi ya mokola lelo tozaki bongo na commune ya Kisenso bisika nini tozaki na sujet ya la insécurité topé kuluna o esa makasi na population y compris ba agents de l'ordre. Merci beaucoup. Je profite pour l'occasion de souhaiter joyeux anniversaire à monsieur Paradoxe Miteu Azali bon pour célébrer anniversaire na mokola lelo Paradoxe Miteu de la part de Christian Moutieke. Joyeux anniversaire à toi, mes salutations au boss Trésor et Kanga, mes salutations à toi. Et aussi à mon vieux Marcel Landou Sekele, mon condia Sekele. Donc nous sommes là. Merci beaucoup mon vieux, na considération. Merci beaucoup à l'honorable Ados Ndombas qui nous a donné cette opportunité. Merci à tous nos fidèles téléspectateurs. Ne vous fatiguez pas, écrivez-nous sur le numéro qui est affiché au bas de vos écrans. Quant à moi, je vous dis merci et bye bye.